Simon Kimbangu, mbote na bino banso besika bozwami. Esengo kati na motema tango nyonso bokolandaka biso na bandako na bino pona kolandaka emission oyo bino bokolingaka mingi emission masolo. Lelo nde lelo oyo bato bakolobaka toyambeli bino mopaya bokomona ye bokoyoka ye e akosola so masolo ya papa Dialungana Kiangani Salomon. Papa mbote na yo. Mbote papa journaliste. Ezale sengo mingi peto pesio merci na ndenge obuti koyamba biso na mokola lelo. Invitation na biso to pesa ki yo ondimaki yango lelo to ye po ete to solo la masolo ya papa Dialungana Kiangani Pambate yo zalaki na ye ovandi na ye oumelaki na ye na mboka kamba yango to bengi siyo to pesi yo merci kasi to kosenga na yo kwa komi bimisa po ete bandeko ba kwa koyoka yo ba ye ba papa Lambert ayambi nani na mokola lelo to pesi yo maloba. Merci papa journaliste. Kombo na ngai papa Veyi Vovela Dio Diambo Dianzambi Adolphe. Kombo wana elaksi nini wa ba kombo deja ba comprendre bala moko. Donc likambu na zana ngo ya Nzambe na kolobela ngo wapi kombo wana de papa Mfumwambanza mutapesa kinga yango ye moko na ye bakapete tina ngo zoka un jour peut-être ko kolobela pe likambo ya Nzambe nazali longi o ba ben catéchiste ça fait 25 ans depuis que nazan longi papa Mfumwambanza mutapesa kanga yi nomination wana etango kwe to bandaka lingomba ya Nigeria toza parmi bato baleka kuna oyo to fandisaka pe lingomba ya Nigeria nazalaka pe kote ya deja donc kuna nazalaka pe longi ti lelo nazaka ka longi donc naza flitiste a groupe africain depuis 76 Tilelo naza flitiste na lekape na koreki nazalaki le premier dirigeant ya koreki ya Nkamba au moins pendant 8 ans ta koreki e bani na Nkamba biso nde mutu tufongola ka ngande nazalaki dirige l'époque rungile ou bien barungile biso wana na kati l'époque na biso wana bana ya mikemi kwetu bana komo biso wana barungile dirigeant na biso zalaka papa de mayo et puis ta musiko e kokoma koreki ndenga na koma ki dirigeant na yango. Merci à solo bana passe mon kimbangu na kanisa to daliko kende male male me na kat na emission na biso et dali ma solo papa veyi lelo to bengi si yo pote to pa ko solo ma solo oyo ya papa Dialungana Kiangani me to lingi to yeba yo obota maki na Nkamba ou bien obota maki sikani. Merci papa journaliste ngai na botami vraiment na Nkamba na botami na Nkamba tata nanga na mama nanga bazali bato ya yambo oyo baya na Nkamba pona kosalila tata Simon Kimbangu. Deja vers les années 55 tata nangai abandaka koya na Nkamba nde asalelaka papa Mfumwambanza mama mwilo asenga kaye asalela papa Mfumwambanza ba fenêtre asalela kaye 4 fenêtres na deux portes abandaka koya na mutuka ya lendi ya matumunu komersa moko azalaka kuna mena tangu wana soki bazwi yo ke ozo ede ou bien ozo sala makamwa Simon Kimbangu bakangiyo donc tata nanga aya tito vo biso ba tobota mikuna na Nkamba vraiment kokola nanga nyonso tu ti na Nkamba donc na bota mi vraiment na Nkamba mais soki yo bota mi na Nkamba ba parat ba bota mi na Nkamba biso ba bota mi na Nkamba te ba uta kesikani. Tata na biso na mama na biso biso toza ba manyanga to ba tata ba bota mi na manyanga kuna babala na kikuna mama nde mutezalaka mundimi ya liboso par rapport ya papa mama mutakotsa ki tata na biso na lingomba me pega zalaka na mwa ba duti pona koloba batu kutu bazo kangama deja c'était vers les années 50 deja batu bazo kangela bamona makambo wana yozo memanga nzela wana ama lobi ke non yo ba kokanga yote
malheureusement, Andimi peut bayambi et à comme Mundimi, à comme une ambassade ou et en fait Baganaba. Donc tout le bama induire père n'est rien, Bakaniban. Mais, et ça est rien, Yamabete y a bien, Zokasuka et au Pessa bénéfice. Natang wana, papa Mwambanza, Abadaka koken Mbazamou, Kosomba, Barticle naye ya couture, pour Azala qui couture, déplace ba yeba, la tatananga, vers les années 50. Papa Mwambanza, Azoken Mbazamou, Kosomba ka Bartico, papa Mwambanza, Azala ka tailleur ya sol. Mais y a ba nous abattu ba mesirte. Couture ya sol, se voye boutique lamba. Otiki kaka yebze yako zwa juro boko yoka oyako kuta mbala moko si atonga ki na mesure net ezani te batayera sikote atazi mesure pe yaka vendredi oye pe bouton silite oyo baluka boye silite donc bayeba na kawana et en plus na lingaki na bakisa papa mwambanza yeko somba biloko ya kutira na mbanza ngungu ba repere ye pa ya ba ba sirete na tamwan po bakanga mwana simu kimango zanya mwana kukima kima ki ti akimeli e pa ya tatana ngana ndaku na mbanza ngu tatana ngai adui papa mfu mbanza achina sama kul afiligi ekoti ba sirete ba ye a omoni mwana simu kimbango tele kya wa a na moni te bo tala na kuteli banda kuna tambaleki e papa mfu mbanza tele mi a papa jeremi osungi ngai obombi ngai likambo sali ezali malamu osala kabongo voilà ndeko yebana bayebanaki na papa mfuambanza ayena nkamba kosali la yeba ba porte wana na lobi merci papa vei na katiro daliko kene na malembe malembe pote kwa ko comprendre na bomwana na yo obotami na nkamba tolingite bomwana na yo ezalaki ndenge nini et puis na bomwana deja tango ezalaki na nkamba oyebaki papa Mwambanza ou bien omiyebelaki yete kombo wana bomwana kobenga ye na kombo nini oyo yo na bomwana na yo yebike oyo kombo na ye ezali kingani papa journaliste biso to botami kokola na biso po ba generation na biso ba papa mbe papa Simon bango baza ba dikolo ba papa Zako, ba papa Mbenda, biso génération na biso papa José. Oyo biso to bengi papa Rigen. To na pe parmi ba to pesa ye combo ya Rigen wa. Po azala kana ba combo to bandela na Louvados. Après Louvados to changer combo Popa Mas. Kaka ye wa. Suka na mozi ko suka na Rigen. Bono fesa ngo ponani. Sentiment kaka po ndi na groupe na biso ndeto bandeko kona wana. Ayeba na la komba Louvados liboso après to kolia Popa Mas po azala ki mwa joko après komi Rigen ta mu president Rigen na États-Unis azali ko régné ya moto modage ye fozo akombo wa akomi Rigen donc bon mwana biso to yeba ki papa Mwambanza na bon mwana vraiment to yebira ki ye vraiment nzela te po biso lokola ndaku oyo ya biso tozali lelo yo ya famille oyo ya ngai president Masamba oyo Afriki nde ndaku papa Simon Kimbangu Kyangani abotamelaka ndaku ya biso tozali lelo oyo tozali biso lelo nakamba me nakanza okumona ndaku ango ndenge zalaka oyo papa Mwambanza tongaka liboso ya matiti ndaku wana Simanango tangu ba tongi papa tongi ya malamu abimi atikeli ndako wana pa tata na biso ba yaya ba bota maka kuna ti biso ndako ngo ekwei ba sali ba briki biso pito bota me esika papa Simon Kimbangu Kyangani bota mela ndeza wana biso pe ngape na bota mi wana ndako wana papa Mwambanza ye biso tangu to bota mi to kuta ye deja azala na Mbanza donc na Mbanza e ngombe kitsuka Eza de esika. Azalek nou na mwasi na ye ou bien? De. Depuis 20 ans 60 deja, papa Mwambanza amata na Mbanza. Mama atika lana bana na ye na ngombe kintuka. Papa Mwambanza ayaka chaque tongo na 6 heures.
aye aleki nanda po ndabu na bango elandi directement ya biso do photo mon a chaque 6h et puis chaque 18h qu'il pleuve qu'il neige aye o sala akoleka atali biso apesi biso mbote na tongo atuna sante et puis aleki ti na suka ya mboka pa ya papa mfwani azalaka chef de famille na bango a retour pe na poko akaka ndengo na 18h donc voilà mais ezalaki na biso passe. Dès que tu es au collège, papa rigole. Aïe, mais qui veut que vous situez, puisque vous êtes situé, papa, vous êtes en bas. Pour aller à la Canada, vous n'avez pas monté. Mais tata, vous voyez, vous avez un collier, vous avez un collier, vous avez un collier, vous avez un collier. Vous avez un flou. Il y a moi, mon ami, qui est. Moi, je vais mettre mon aïe, vraiment, est-ce que tata, n'a pas un collier, il y a été. Mais dans ce cas, dans le temps, comme au collège, tu as eu un mot, oui, aza tata, n'a pas. Mais tant que secondaï, tata, tellement que a joué qui moi par rôle belle dans l'ingomba, na tant que wana yako bomba, doit être qui planton. Si vous trouvez na bagouni des protocoles, azo yako joua mikanda pa ya maman moi luna papa fumbanza, ba chelier na kuanga, pota mwana, so ba kangi na maman si mu kimbang, okay, aba chelier na kuanga, ba kangi mikanda ba chelier na sachet ba chelier na kuanga, ba lambi de kuanga. Ba pesi kwanga moko yako lia ya meza na sini oyo moko iko kena moti mbanza mungu kuna bachango na mtu wakozana tre akena moko kichasa ti papa fumwa long ndia kufungula kwanga wana ajumi kanda na oyo zo uta lowa ezo yati ya pa mama mwilu wala donke musala pera bareko sala ebiso to bandi kokola kokola ndeto zalaki kuyeba papa fumwa mbanza e ngai na papa rouge na yebite soki boyebi papa rouge azalaka sima ya papa pe bon dans l'ombre mingi mingi mais azalaka pembeni ya papa simo kiba okanga to bandaki ko kene otike la papa mfumwa mbanza biloko ya kolia na batour semaine autour nanga semaine autour ya papa rouge kaka ndengwa na mama mfumwa mbanza soka la mama kiwa soka la biloko atieli biso na basadi na keko tika kuna papa papa mfumwa mbanza me kitunga wana tangu zo memango na nzela okopesa mutumbote ke ataku tutatana nga tokuta yene na nzela akolobisa nga tenga pena kolobisa yete po na nzela biloko ya papa ekitaka pena mabelete loso bacheli nga na mutu soki na lembi na chena lipeka soki lipeka na lembi na chena lipo tina kokoma na mona kati ya ndaku ya papa na pesi pa ya cuisinier wala pula ni ndemwa ezaba consigne ezaba consigne ndeme to dzula kamo ya mona ka wana biso ba biloko ya papa eleka ka entre beaucoup de mente oyo papa kolia biso to zala ka charge ngai na papa rouge ya kutika ka biloko ya papa fuwa mbanza ya kolia sikoyo tokomi kokola ona continue muke tata nanga abandiko yebisa ngai ke papa fuwa mbanza ono mwana kawana asa nkolo yesu na klasi ba yebisa biso nkolo yesu balakisi biso nkolo yesu na mandefu na robe me yo ozo yebisa nga papa fuwa mbanza nkolo yesu ata yo moko mwa yeve ma ozo amo mala moko ezate mana tani mi papa fuwa mbanza soka za mkolo yesu afuna te sena no pezu kaza fuwa mkolo yesu bo telema mwa na meto za mwa buya muke to za kina yaya moko boye ala kina ndako papa fuwa mbanza komo ne jean sintu akufa sala ki angole ya pembe boye iye mtabale ko sokipe la lesive ya bilamba ya papa ake sokola na kumba zongi atangia mwana singa mata natali mtu wazake na ke na hibi shemizi mkwa ya papa abina ulata muna natali na sope na kukoma neti ye na makanisi na na makanisi na ngayi wale cho wadiko mwana ke mtu waza bozo mwana mtu waza mwana kaka azao mistiki paske eloko nyoso tango zo sana lika mwama be dengo to kole la ubiye uzana zamba ubiye uzo hiba mwa maki boy mwana kaka bimi wana akutiyo atabo tika kiye kuna na ndaku na ye me okumona kaboy akutiyo akangiyo
a biso to mo moné suspect moto ngo ngai bebo ngafona mekana na tala biso na kokoma bom na meki pe na lati chemise ngo mal chance na tongo pe ye azosala tourner na ye akutinga wana na perpe photo fuka ma obligatoire to pesa mbote pot chaque tongo fwalek fuka mi wana to pesa mbote eh mbuta jeremi kambote papa papa pesa ngambote pesa pe per mbote atali ngai abi ah chemise no bien na kikongo kwa kingutike kambote ngapena zanti ah papa kya bien munu zuzi kwenye sumba ki na sumba kango kaka je semaine passée abi ah mais oui oui bon ponate falo pona oya tai na yo me womoni teke legi yo munene chemise ango ngabite ngala lingi ezale la boye pona kola nango alobi elokote abani ko kende akomi mwa wezo yi 5 pa a tourner azonga yelsinga soko silisi ko lata bongo ke nokuzongi se sika wena uzi la kyangu pera baluka tuninga uzi la kyangu ah bien non sinon ils en ont eu chemise wana ya papa na meka ki amuka kapona yeba soki azape nani oh abi yo mutu wana mona ka camarade na yo usakana kana ye mukola ko balukila yo abi ye wana nde nkolo Yesu do voilà un peu en quelques monanu bo mwana ngo ndenge za lelaki merci tozali ko kende ka kabele ko kende pamba te lelo to lingi masolo ya papa fumambanza to yo kango bo makasi lelo batu mingi bazali kolobake ye wana nkolo Yesu batu pe musu bazali kokota ngo pe doute mais bino bokoli na tamba surtout yo to limite banana ma solo nini oyo bozala ki surtout ba relation na yo na ye ezala ki ndenge nini merci papa journaliste papa mfumambanza azala ki mutu moko ordinaire te mutu ya ndenge mususu d'abord na simplicité na ye asalaki très humble ndenge kaka oza komona bana na ye nyonso ndenge bazali biso kokola na biso na kamba na bana na ye alaki négligé totalement batukuti ba ye baki biso te même na nda kwa nzambe tozo ya même na centre d'accueil mais biso na papa rigen to bano vana na biso na mabele na saba bambu wana si bien ka za mwana papa mfuambanza donc papa mfuambanza azala ki mutu moko très social d'abord et puis lingomba oyo toza kolobela lelo mukolo nango ezayi papa mfuambanza pourquoi na lobi bongo d'ailleurs intitulé na biso to lobaka nini l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu pourquoi na lobi bongo yé mikanda oyo basengi la même reconnaissance de l'église na statut wana nyoso muta sinyango papa mfumwambanza oh na tangu wana mfumwalongo mutazalaki atangi mingi tukomi papa kisolokele metangu ekoma kipopa sinye mikanda alobi boke neko pesa ngopa ya mbuta kiangani asinye bizu bito yebi tozalakate men denge pe batata babete la biso histoire papa mfumambanza muta sala asinye mikanda wana e pour preuve muta komi mingi na lingomba kokomba donc ba livre papa kulutu je crois à koma mukanda moko pe silate papa mfuma longo a koma ki ba mikanda na ye oto mona ki wana l'histoire de l'église kimbangiste mais papa mfuma mbaza koma presque 16 à peu près 16 livres oh nyoso to sali la kaneli ngomba biuvye mvutu tutunga ki longo ka yave tomboka ku Yerusalemi nkembo ntatu me etc nyoso tu wana. Donc, il a beaucoup fait pour cette église. Et, tata mfumwambanza, natangu wana, ba protocole bazalakate, ba surveille bazalakate, azo tambola na ye, ye moko, boko mona ya l'équipe, ake na ye, ti weno, lukengo, ndengwana. Ye moko kotala misala na ye, tout partout,
azotala bakan bakan fuma bakan kipaku omona ye moyi makasi mais tous les jours il est debout il faut akota ndako nzambe ya tongo et faut atala batu nyonzo aleki na kanwana na tongo na ngombe kintuka chaque jour or wana même kutu physiquement biso mutoto zalaki makasi okwa kosala ngote yango pour dire que mutu wana azalaki mutu te ezalaki extraordinaire papa mfumbanza mukolo mususu ayeko zwanga nga na vandeki na nga na tata libanda papa mfumbanza azoleka atuni nga adolo ozo sala nini comme na nga Adolf kuna baba no benga nga adolo adolo ozo sala nini Nabi papa nazo sala nga lokote okay no tika nga na lukengo ngasi kuna nzala nga na tuni zwana ke tiko na lukengo kupeza nga nini ya on a repéré aux sardines quand on était amoureux des sardines ça n'a pas l'air liango donc pour te lier à Kapondo tout que il ukengo ti nanzela nde place na tourner la caille na tourner nga baba bongo passe yango vraiment mi colonio so passe na passe kaka ndenge za la kaka batata wano yebisa bango ke toko bonga to bonga kaka te asimbi liboko na ye aeti ngai tala moi kaluluaka munitu za beto bakianga niko lutomene elaksike boko koma kutu na ba ajo ya bisote bakianga ba boko bonga ngabito ko bonga neti ndenge nini abi mukili eko bonga boko bonga eske kompani yo ba peso 5 kompani yo sale la kuno gokoka ngabi ah nani yango misala ngwe ko uta wapi abi nkamba eko tongama bato bako ya ba kompani eko zala salaire ya mundimi ayitinga bongo ke ko tuna tata nayo po mikanda unozo tu tata mta bando bomba ngo ke no tuna tata ala kisayo salaire ya mundimi ekozala kombie na ye pepa ita utozonga ki apesinga sardine nanga benefice nanga na dwi tanga zongi na tuni tata papa ye singa ima gamba salaire ya mundimi eza kombie pera fungulinga yi boite moko zalaka nango eza na elongi ya roi Baudouin ba no tia mikanda kuna ba no bomba atangisi nga mukanda ngo papa Lambert nazalaki ma mwa mayele me chiffre wana na kokaka kotanga ngote ezalaki mulayi mingi alors je me suis dit soki mbongo wana ya mwa wana alobi ekoki koliama même 6 mois salaire ya mwa moko ngabe seki to kobonga vraiment donc voilà makambu mususu Malembe malembe to bana koloba me tala munene ya makambo deja bana ko prévenir nga yango ke ndenge kozala. Merci papa Vei to zali ko kende ndenge to lobi nga za na makambo mingi ya koloba te pamba te lele zali journée na ye yango to lingi to lobela ye mwa moke masolo na ye mais azali ko vivre na batu ndenge ni ko vivre na ye ndenge bolai ko vivre na ye ezala ki ndenge ni Papa, wow! Wow! Bakulu, wow! Wow! Lukala, oh yeah! Oh yeah! Kisasa, oh yeah! Oh yeah! Lukala, oh yeah! Oh yeah! Bazango, oh yeah! Oh yeah! Kamba, oh yeah! Oh yeah! Kimpesi, oh yeah! Oh yeah! Kiambo, tukeno, oh yeah! Oh yeah! Go, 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 go! Tata Mfumwambanza
tobanaki ko vivre na ye, c'est un père d'abord à part kozala ki nzambe na ye aza tata moko modèle. Mama mwasi na ye pe mama kiwa sisilwa. Jamais okoleka na liboso ndako wana ubi okena ndako kwa mama sans que otika la kolia. Do ndenge mama mwilo abadaka ko sala. Ndenge mama kiwa abadaka sala. Donc papa mfumbanza wana ba consigne ya ye. Yango monaka tilelo meme na nkamba papa mbenza azwa punition mupaya akokota na nkamba te sans que otika la kolia. Donc musa papa mfumbanza oya butu oya ernini. Bako yamba yo, bako lesa yo, bako lali sa yo. Donc, papa mfuwa mbanza. Misala na ye, azala ki rapor nena bato. Do ye na ebite, soko koza problem, problem nini kozo ana ye. Azala ki reference, makambu soki na mboga bo kokiangote, mdebo memi pa na ye. Solution kaka. Solution pa na ye. Biso kutu par contre, batu mi bale na lagi sibino, na photo oyo papa mbenza na papa masamba bazalaki ba professeur na biso papa mbenza professeur ya éducation politique civique et papa masamba au président général africain abano pesa biso histoire et biso nyoso classe moko na ba papa rigueur to dzwaka na ba cours nyoso sauf ba cours ya bango mibale biso zikuto moni oh, me pa yaya na biso meneni to dzwaka te to ke funda bango. Et pas papa m'fou mbate. Tu as dit papa, benga bana na yo. En tout cas, faut te ya bango. Koma bango fou basse la rabiso kanai. Papa mbenza na papa. Tu vas no benga kambenza. Na kakamasamba. Bazo pesa biso. Bazero na bakour na bango. Biso kanansa ki papa kote la biso. Papa bengi si bango. Atuni bango. Bino problème nini na baleki na bino. Papa mbenza fundi biso. Bana bana wana lokwa ba yevi ke biso ba yaya na bango. Ba leso na biso kutu batanga kanguku tata mukete. Yango papa, biso pe toko pesa bango ba pointe. Fo ba merite yango. Fo ambaza pe apesi bango abe, oui. So ki ba merite te, bo pesa bango ba pointe wanate. Donc ye azala kite ke o sentimane partial. Ako loba likambo ndenge zali. E pe azala ki, a chaque fois moto azana ba difficulté talankamba. Patu nyon sotu. Ndenge kaka papa mbenza aussi. Donc il n'y a rien à retrancher na papa mbenza. Tout ce qu'il fait nde oyo tata mfuma mbanza bandaki kosala. Yesolo bandeko bana pasi moki mbanga dalé sengo mingi ya koyoka masolo oyo. Ndenge tokoloba kana bino tango sali émission masolo. Papa veyi na kanisa tozongeli yo lisusu pona tolingito ye ba poto kota liboso na dimension mosusu ya monena papa papa dialungana. Tolingito ye banana na bomwana na bino nini oyo bino pamba tebo wanda ko zwaye mutu kaka tata moko kaka lokola tata nyonso. Tolingito ba vantir nini oyo mingi mingi oyo bino bosala ya koyiba ya kunengo lobe oyiba ki lamba na ye ba vantir nini susu oyo sala ki na ye papa ya lungana oyo tango nyonso abandaki ko laksa bino. Bama kamu isi ya ndenge mususu ya mike. Mbini mwana yiko komprendo te gazala ki muta ndenge mususu. Papa veyi, tope susu maloba, okonte susu masolo, oyo, bavanti na mina bomwana. Na seki mwa muke, papa journaliste, bavanti to sali mingi. Me, c'est vrai za bomwana. Me, to sali makambo ya bomwana pe na tango wana. Mkono mususu, ngayi, na muninga na ngayi, mwana ya papa Dasi, ingénieur Dasi, o atonganda kwa nzambe ya gamba. Filemon, komo na ye, Filemon Dasi. Telma ke to liaka kaka pondu mikolo nyoso na bandako na biso, to zalaka na souffrance gamba ya zaneti lelote, oke na gamba mwoni Thompson, mwoni soki likayabu gamba ya gome vini, menatangu wana gamba sebo lendu ndalelo lobe olami pondu pondu mususu ya mafuta lobe ezanga mafuta do semene mobimba kaka matiti na matiti to decide lelo foto lia musuli na yebisi kamaradi wana filemo dasi wano benga ngo kwado soko lobi kwado dongi fobo iba soso to ibi soso soso wanani wana buhiba ba soso ya papa mfu ambanza eza na bazamba nyoso wana ya nkamba wana papa journaliste
ba maki partout na ba nzete to yemi ba place fuma ba maki ezalaka. Mais curieusement ba tu sais tout biso ba msusu kutu moi bien mais ba tu msusu soki a yibi maki mukon so wa kepesa ta papa mbote mwana so so mukwe lele la kiako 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 kaka place a papa papa tu ne buta mundo au moins biso so wa yego funda yo tu aki maki na ye pona ngi nzo sala ka bongo. Papa limbi sangai papa biso mukolo wana to yibi soso maya sima yangoyo mwa monte ya mbanza wana zamba wana to koti na kati vraiment ya zamba to bomisi place to bomisoso tamu to bomisoso to longoli batsala siko pa to kati yango to tena nzumu to ndio bana kotokisa kaka boye to tala fuma mbanza. Mais na zamba kuna vraiment donc au cause na idée te que mutako ya kokuta bino papa fwa manda bi meli biso tu ben nkilu ta sala fwa me papa nga siko yo tellement na lagi na courage kaka nga mdu na kolo abi papa ngumbi kale yo ka muzuru ya kangia kidi ngumbi donc soso ya zamba donc bana yo pour mwana mwezo le kali kolonga na yambiango ya mona bomi tozo tendo lamba papa tani kosiere so eh to kosie papa tani ngavi ngeile nda yaka ngumbi tayoka musu okokoka kukana oyo pentade wana donge so so wana zo kele kolo yo kwa kukana ngo ngabe akosiwa tani ba na se ba tsala ya so so vrema me yime ntsusui bo munkilu dila bo le ona ni kwanga pezade tomati kuti olambela ngokuti zate makamnyusa napena na tinye papa ozana tomati opesa biso na mafuta atali ngai albo sava toke ana kuboya nepite eye akuboya te atala ka biso tona ah papa kibe ni mwana bie donc akuti biso na france papa donc moye kuti akuboya zate. Mais na tu nie toki kaza na Mungu auye ma tomate apesa biso. Po tuzaka na Mungu papa. Papa bini, abo toke. Amebini ngapetina mbanza kuna na ndaku na ye. Abengi papa mpululu azalaka kuzini. Mpululu. Ana mwana ukwanga. Tomato yenyasa. Dogi kwanga tomate na matungulu nyoso tuwana. Mais condition kalu yo kimpiaza kwa do botumba zamba tepo zamba wana papa simo kibamu mutatika ngo ba manga ba safu biloko tu za nkungu ba benga ka mona biko ngape na kasi ah apa merci hein katune di yoka to zo ngipe to labi to sisi kolia na biso bien vraiment to mona apa wana biso to zo pesa na conseil na mwinga papa libe ni mwana bien tu ni tumanda ça va ça va. Ah, ba 18h kaka to tala kaka ndeka leka kasusu na troupe na yake ko tala papa mfani na suka kokoko yebi ko kokoko te bangataka so bandimi ayela kaka kaka to yebi ke wana papa kama fumbali ka porte fuka mi papa mbuta jele mi kiambote kiambote papa atali nga pena zavana to malonga nga bana bakwe. Eh, pas le catalina, ni sous. Tu sous un mari bata kuna yemi ba, kuna mbaza, bata kuna mfinga bata la dira. Père, mais la mouka sengi bolim, ça y est, oh non, et n'a pas tout kutu muna baksili ba mot tomate, na kwa. Tika la yo yemi kaba, père, mais la mouka kuba erwan. Mais, et loko kaka, akangi bino, mais soko sali kaka ma be, quel que soit place aux ali. Au moins, on n'a pas pas fou en bas. Abîmé les villes. Si vous voyez, tu commis vers les années 80, 80 cagaboué. Au moins, il m'a assis ma place au socolac. Il m'a assis. Si vous avez chaleur et les cacs mingi, bambisi, balembi. Et bini est belle, bambisi. Et les bidons, on aussi, on a ma boire au yozu. Ya binene, mine. Mais si vous voyez, tu côté à couna et à dépôt, et à ma yankam. Maya sima, eza sacré. Ah, nana tali ni sacré siko ndenge nzuzu. Siko bambisi ya mwoyo kaka, to dzwate. Na mati mbangu na mbati. Na kebenga ya.
ngabe papa papa twende ti watala kuna simu ngi ndobo nozo ile kwa ma camarade wana perna izi eloko nazo na minerva na ngayenda kuna futa class msukuti wa petit billet de vacances bakomi 500 francs 500 makuta ngana bakisi mwa endibozo mini 500 makuta na yepe na pesi yeba o pesa nepe mbo akotuna yo kuti te pesi mbo iyo kaka donc biso tokomi wana na yete papa ya kotala na maya sima bambisi ce qui peut confier les millions de comme il est belle l'icolo yena ye ti na sima wala ba tutu ba tele nika ba zota ngana yezi papa katula ntsambu za ku ntete mu maza longola ba pango lina yona kata mai ponga biso foto dzwa bambisi wa siko papa koma ki deva en fait a compris siko bambisi e beba u bien pisa ni e kufa ka boy bo papa le bi mais na désordre te boko taka sibotu papa journaliste to kota na mai mai asima ngana katsa ngodi kwenkwe na naji mama bona yeti alomona mapambo lina yeweza la kuna na kati kuna to jiba mbisi na biso nyosi tesili apa yeti ndo tsogolo kwa bo jiba mbisi bolongwa to longwe aya tikali ye moko so ndo zoni si mapambo lina ye kuna poto ye mseki alomona mapambo lina ye na mai na ye biso to jiba mbisi na biso tu vas bien si à mon tour tu vas la miner les bambis tu combi wan papa fumambaza batunion so oyo ba so ko sala ki ma be wana si koto joa ki nandega bunzot ako mona ye place zo sala ma be ako kuta bino kaka mais papa vei ndengi bola ki kozala na ye ndengi wana wala ipo ke de classe bino on a kotanga biso to bandaki kota est-ce que bazo bengisa ba parents yiba ona ke nepe l'école pona ko etant que bana na ye azaki na bana na ye nengi ni pe oh ba bengisa ba parents na école yiba ona oke bo tala kaka na rana ye papa mfuambanza akoya na reunion ya ba parents tozalaki na responsable wa bandaki kogere ba papa rigen grand fille comme on est muta fidèle oui il y a des valeurs représentées biso sur la question italien du cambo italien côté à bana ba papa il y a des valeurs qui ne sont représentées si vous me courez mususu voilà vous êtes comme une cinquième des humanités to coller ngai tous allez qui est qui vient biso ngai papa rigen moninga mogo docteur moanga pierre de tuka na chikito nzoao biso six tozala ki batumoko loko to yebile 6e eza ane prochaine donc batumoko est touchable na kon alors préfet na biso préfet a vous dire ko ya du biso bo mwana vraiment tam tozala ki na école primaire ba élève maître na biso ba papa mbote munzila ya Sylvain ba mwana no tang sa biso na ba papa mbenza na ba papa masamba wana président afriki et tam to komi siko na humanité na secondaire ba komi siko ba professeur siko alors tant komi na 5e biso mukolo msusu to déranger il fallait ba convoquer ba papa ba sengai komi mabaka ile communication to kenda ona biro tant komi na ona biro mara moko nga siko na kaile communication na ngai place ba te nom du père makamu nyozo to na komi na ba benga ngundi Moussala tata c'est quoi qu'est-ce que j'allais dire profession il y a tata nangai le quoi la menuisier pour une kamba presque baba mon bimba biloko nyoso tout est en kamba et salama na télé ya wenu papa mukazala ki tata nanga alagi mukonja chef atelier wa après na komi profession du père na komi menuisier mais sikoyo na bagisi menuisier quartier si vous pas préfet bataille tant que vous avez dans la bataille menuisier cachet oh il est cachet c'est bon on va dingue ba cachet zo renier donc ba mon nom dit que impossible père na donc net na na sali buzo ba mon donc il fallait que tu na mérité punition ma case ba convoquer tata tant que kay na le si père de la fona na moraliser na nous père na nga après la bien sûr convocation d'école mais tu as la macam mais ça n'est pas que tu es logoté
Mais pourquoi n'a comment qui menisé la vie? Oh, bon, on a une bosse d'une cam, mon bagage n'a pas menisé. N'a pas eu la bagage d'un lot comme son as une qui? Oh, n'a dit, on a comment il menisé catcher. A tout une catcher de son élevé boy. N'a vu donc, hein? Nous avons ma casse. Donc, il y a un bon problème, on a un bon fond. Bah, passer le pinceau. T'es aucun amour, on a préféré la vie. Tu y es convocation, tu es l'école. Tu es comme Iwana. Mais na pona qui a 10h, tu as une bonne récréation. Wana si qu'on a ciblé qui déjà n'a pas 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 n'a Tu commis le bureau, préfère l'observer. Papa, moi, je suis commis le boulot, vraiment, moyen de faire. Tu as la main qui a été commis. Oh, alors, il y a une profession ménisée. Il y a une école qui a été mise en place. Monique, ça ne vaut pas la peine de vous compter contre la paire. Faut pas nous guider ma punition, monsieur. Si vous m'appelez ici, ma belle ici, c'est quoi, yo? Grand fille, voilà, et fidèle. Responsable, c'est quoi, y a papa Riguer. Je te le dis, non? Ils ont fait tomber ma papa. Tu y es, papa Riguer, non? Convocation, tu pèses à mon papa. Papa, tu es quelqu'un qui est ici. Papa, il y a une école, il y a un peu de monde, il faut que tu aies. Si vous papa mon nom est étranger, nan ba ben sa yete na école, na convocation ou bien ni. Papa pe a dit convocation a tien na poche. Donc il vit sa pena sima, to komi a mal chance, to komi na école, et za l'équipe R en récréation. Kaka ba R ou bisou to pointe à la moine. To komi ka na école, ba na ni osa. Papa, oh yeah, kole ni. On a prof mamba. Papa mfou mamba za yene école. Si vous papa il veut que mon bon mon gars ne veut répondre à la convocation mais classe mon école mon baba bimbi. Si vous attendez qui obligé mais vous pensez en beauté na bana ne sur classe. Après si bana classe en beauté type après si vous préférez à ce pays mon papa mais pour une fois papa il veut à une école. Papa madame comme diriger na bureau. Ah papa. Là tu as tika ko tia li bonde li poke. Et tu dis, papa, merci de nous avoir dit que nous avons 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 dit que papa avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que papa avons dit que nous vraiment, je suis venu à la maison. Je suis venu à la papa, préfère proposer papa Bano et Semeli. Je suis séparé Bango. Sinon, je suis classe à Bango et Bobé. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la préfet. Papa a autorisé le préfet. Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la père na biso kaka mais na ndenga bo mwana tango biso wana kokola soki mutu ba mukolo bozo sala makamo moko boya bozo mona ti bo kokoma kana makanisi ndeti bo beta ye bo kanela ye est-ce que bino pe e arriva ki pa na bino pe bo kanela pa pas papa fuma mbanza bo kaneli ye ke bien to kosala ye lelo le kam e arriva ki pe papa journaliste la tango wana to zalaka bana mike. Tellement que papa Mfouambaza a lala gananda kouwana te yangobere tsuka. Avanda kanangambu, mama benangambu, naba. Chaque fois soka yye, mon atouni, ba ding, atouni mama, mama Mfouambaza. Ba naba di ding. Si tu mère, si kou soka lambi loso. Popiso banoli nga loso te. Papa benza demita banoli nga loso, banoli yana y loso. Biso la papa rikende yo loso, mona mama zengsi. Ba naka ba di di yaoko. Filoso kwa ni badiri. Jangu pona ye loso, ezabi loka kuliate. Papa lo di, oh. Filoso kwa kandengi ni. Loso kwa sezabi loka kuliate. Habi, ote wana ezabi loka bandeke.
Imagine-toi, foyer, na yo, mais yo, c'est pareil, yo. On a la côté moussousou. Moi, sinon, on a la côté moussousou, naba. Et bah, sacrifice, yande moi. Et puis, chaque jour, foyer à côté la maman, qu'il pleuve, qu'il neige, tombe, nionce. Et 6 heures, nanda wanza. T'as la papa, ti, zoto, en lébi, mais, attends, mon colombo, t'as le gozan, nanda wanza. Mais ce qui biso, nabi colo. Papa ou l'ébi, moi, mon gars, on l'a dit, oh papa, on l'a, à repos. Mais il était. Il y a un mot, papa Mbeza, papa Simo. Kuna. Bambé qui s'en va, moi, qui nous a embêté, qui nous a mis en état, parce que pour l'amitié, moi, il était. Chicoyo, on a dit, ton carré, ton yokani. N'a si place, il a quoi, papa Mbeza, Zali. Nous, pas, il y a pas la paix, Zala Kiwana. Parce que nous, beaucoup, là, la paix, tout le monde, ça va la paix, ma titi. Déplace ton carré là, Gaïwa. Va dire, maman, il y a quoi de la vie, ma cocotte, caca, ton chien, ton chien, et tout. Va me soukoto, va me soukoto, comme ça, t'as pour moi. Et t'as eu la maman, tu vois. Et t'as ma cocotte, caca, boy. Va me soukoto, y'a ma soeur, hein? Ton bête, t'as un abandon, t'es bisou, n'a bisou. T'as un bête, t'as un bête, t'as un bête, t'as un bête. Ton louka, boy. Azad. Mais toi, t'as un abandon, t'as un coup, y'a un abandon, t'as un abandon, t'as un abandon, t'as un abandon, côté l'idée, voilà papa Mbeza, c'est comme ça. Ah bon, moi, j'ai dit, c'est comme ça. Donc, Azala qui très très, n'est kaka. Et puis, tu y es bien, quand tu es bien. Biso tam, tu es ok, après ça, biso système, biso va nous bien, biso bana, ya bisadi, ba travailler, ou ba yan en cas. En commençant par yé moko, pour limite ya babisadi, eza, apprenda kuna biso. Rigole, mon gars, on a pas traversé, on n'est pas papa, on coulout. On a limite, on a quitté Kamason, on a bien parti, on a décidé, on a travaillé, on a bien encore. Alors, tu as dit que vers les années 76 déjà, tu as dit que tu as dit Matéa, et pas à Tatan Silou, père de papa Benassil. Papa, on a dit que la Bible est une autre. Donc, c'est un lobby qui a appelé ce verset. Un lobby qui a si tu as dit que tu as dit papa si tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit papa si as dit que tu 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 as dit que pour plus tard, bako tuna bino yango. Yango, to balani ko yekola, joka lelope, boko tuna ngape ni kambo, ngape na monaka, ndenge nzembo, mbuta silver, achaka na emisyon na ye, mana toa wa, mana toa mona. Oye maka mto yoga kato monaka, yangote, to koloben. Voilà papa journaliste. Merci ya solo bandeko, bana pasimo kimbangu, to komi na tango, to kope misi papa vei, po ete to kwa kotia, nzembo, na sengi na biso nyoso tolanda bosupa mama na na bai bosetela.
Papa veille, si quand on la deuxième partie, la biso, zoke na souka, et puis on a souka en bataille, il y a le tango, il y a le bel tango. Il y a solo le bel abiso, la bomoana na yo, n'engini ni bozala ki na papa, fumambanza, papa yalungana, kiangani. O le bel abiso, ba bomoana na bino, ma kamoso bouane ko sala, ou yibi ba chemise na ye, bo yibi so soma. Nyon so yibi bouane ko sala. To koti si quand la deuxième partie, pour tout succès émission, la soto limito yeba. Moment nini oyo pour comprendre si ko yo ke muto yo oyo to zali ko sala boye azali mutu loko la bisote pe tango bino so zali ko sala baba aventure souci na ezala ki nini pon la bino. Merci papa journaliste. C'est à dire que tango ya bo mwana wana malgré nyonso to sala ki ye oh ya mabeo te bandai ko sala mais ezala ki kaka étape ya bomwana to yeba kite ke ye azali nzambe kolo Yesu étape musikoyo to bandi ko kola d'abord ko tala patata na biso ndenge bango misato bazale laki to yego mona bato yo baza bato mokilite. Et surtout, to bandi ko te yama na trinité. Ba yisi so be tata nzambe, kolo Yesu, pe tata molimo mosantu. Alors, to ye ko yeba, nzambe nzoka akoki pe ko lata nzoto ya mutu po akita ti na nivo se rabese, ti na nivo na biso, po na kaka ko luka biso. Pour récupérer les potes aux alarmes, ils ont battu. Ce qui est en bas, c'est que Nzambe a pensé que moi, je suis moko peu plus fort. Je suis un peu plus fort. Je suis un peu donc, papa, je suis un banza. Je suis un peu plus fort. Je suis un peu plus fort. Donc, je suis un peu plus fort. Je suis un peu plus fort. Et pas à mon tour, moins de vendre, pas un abisso. Pendant le banaque, Napoléon, la Yamokuna, la repèse à mon libre, mon sous babi, Salamumbo. Aïe, au vendre, quatre nabis. Toye bagite, quel colo yes. Et si cotam, toye koyeba, n'aimé toye bien colo yes. Ma cam aussi, oh, mana moni, a papa fumambat.
papa fouambana, ma mema, bibembe, ou tout combien de fou. Moutala, li valeli, ah, papa, ah, papa. Ok. Balali, si wana. Papa, kozwa mai, yankamba. Soka sa mbeli kakapa, sopeli. Akoto, yeba moutu, aza mbinga. Me papa, ko simba, yena liboko moko, atomboliye. Alamuki. Moutu pe atamboli akei. Exemple, moussou, kaka pe. E paya tata nanga moko. Ba bengi nga ike, biso nyoso na ba yaya, biso to zalaki na kishasa na ba yaya nyoso. Tata na bino kuna asali malezi akwei, ba memie, e paya papa. Papa, apesi asambeli, atindi ebo, bo memaye na yanda na opita. Kiriezma, ba mouni pa, papa, tata nanga ina, donc, il y a une hernie discale. Donc, il ne faut pas opérer. Et c'est une intervention. Mais imaginez, il y a un cas. Donc, okay, papa m'a conco, il y a une phonie dans la santé. A Beningaï, il y a un dicté, il y a un signeur sur toi, il faut somba boy bona boy. Mais c'est quoi? Bisona ba yaya, tu se demandé comment on peut faire pour nous évacuer, père, pour pas opérer. Ah ouais, il y a une parce que la condition est un cas. Mais c'est ni à Malonga, Oyo, Azalaki, Kuna, Tamwana, les années 80, ce qui est si bon. Azate. Bayaya Badui Koutou, Papa Massa Badui, Ide Koutou, Baloué, hélicoptère. Il y a général qui Kunda, Poto Kenelango, qui est en Kamba, tout Zoa Père, Toyana, et ça, ça va opérer. Makani, si nous sommes tous autres Zoa, Papa Lobi, Botika, et Aou. Papa journaliste, papa mfumwa mbanza, ajwa kwa rouge moko nankama. Papa Simon, komone Simon, kwa rouge wana. Aye misye, lobby yaka na 5h di matin. Aye na 5h di matin, papa kotiye na kilombo. Ani ndengozo bimaboye kende na yanda, kende koopere tata Jérémy, donc tata na biso. Mais je ne sais pas si je suis papa, je ne sais pas si je suis un peu de temps. Pourquoi je suis un peu de temps? Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Papa, a long mbanza, tina yanda, akutana na mutu te, nanzela. Akomi kuna. A sali intervention a opéré tata nga na kesi ko na longwe sa sa pona nzela tango na ya mabe okosa na 2 jours na nzela na komi na nkamba bo na kuta deja na yanda père si ba opéré ye kutu avandi ya 2 jours kaka après pa père avandi na yibi allo asekusi bato a sali o ya sali seri moko papa mwa longo. Papa dengue na kuntima. Ayamba ka balma ba uta ka poto ebele ba yaka tina kamba. Biso siko to ye, to vanyo na to zotale. Mutu ayeba ki balangi, tamu wana zaka ka papa benasiru. Yende so ki balobi, yende fo interprete pa ya papa. Siko balma mungu ba ye wana, baba nuko loba na papa. Papa siko atelemi, papa benasiru, e a transmeta ka makambu wana. Je vais dire que mon employeur est un bon mot. Oyo, et ça va vraiment concorder que vraiment des mondes, un sens mondial à lever la gamme. Papa corrigé, que vous êtes au cater. Papa vient à peu près à Kamu. Alma, papa, a eu qui a lobby bon mot. Si go, Alma, wana, tamo a eu qui bon mot. Bakovi, qu'on solo lana, papa. Papa, Alma, de l'obana qui Alma. Papa Mfouambanda, na kikomo. Bazo yoka na nabamu. Bazo solola, bazo solola. Donc, pona kona kisake mtu wana, azalake mtu. Ya bizote, mtu mkilite. Nzambe. Po asali maye oye asali. Kofanda napatu, likamunyoso kukweya na kamba. Assistance. Atari assistance ya lingome, mungu na pea mprive. Papa ye mokwa ye. Bojipi matanga, papa pea ye. Afandi wana. Quelle humilité au condiment que tu te ndenge kaka
papa Simona, papa Mbenza, Bamoukoué. En tout cas, laissons Anna et Tika Langaï. Merci, merci. Tu vas dire que les Siko na soukaya émission à Bissot. Mais tant que vous avez dit que Zalana Bino Nyonso, Bana, Panfman, M. Swadaki et Longo, papa Simon Kimbango Kiangani, Azalaki Sikani. Papa Simon Kimbango Kiangani. Bon, peut-être pour na éclaircir. Nan aza moi na papa Fumambanza te. Mais tu vas dire si comme donc tu connais ka bana mon ko biso nyoso. O koli personne. La koli ka bene na papa wana donc tu liaka kuna, to koli kuna, donc to baba to koli na maboko na bango. Biso nyoso si comme ko. Papa Simon azalaki kaka mutu mususu pendenge mususu. Dès le départ. Donc, tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Je suis maman qui a été là. Je suis un peu de temps. Je ne suis pas Simon. Donc, il faut respecter. Bon, il y a des gens. Et puis, vous avez un peu de Simon et ça combo. Donc, vous avez un peu de temps. Il y a des gens. Donc, il y a des gens. Il y a des gens. Donc, il y a des gens. Il y a des gens. Si vous avez une maman qui a dit que vous avez une maman qui a dit que vous avez une maman qui a dit que vous avez une maman qui a tumi que vous avez une maman qui a dit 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 que vous avez na bolingo wana bazalaki nango bango. Imaginez que ba mikolo na ye bazalaki papa tangenda. Me muto ayeba na kika kana lingombe bazalaki papa tangenda. Partout kaka so batine ye na mwana tani do siko ekoma ki même bana papa fuamba. Bana papa ki solokele. Bana papa tangenda. Bango nyoso bano bangaka bana tangenda. Pona ni kaka ye muta yeba na ki. E basala ki problème te. Papa, ça a été un problème parce que pour Lingoana, il y a un monde qui a été fait. Tant que le papa fuma longo, papa kuluta a été fait, papa fuma longo a été fait, papa fuma banza a été fait. Pour assurer ça, pour y aller, il y a un vraiment que boko bonga. Mais pour bonga na bino, il faut condition pour tonga Yerusalem. Ce qui est tonga Yerusalem, pas si nabino et qu'aussi la ka jamais. Et à mon boni, papa si mouki bang kianga, mon kokisi. Po ye a ye kaka, po accomplir bi la ka nyon so batata ba pesa ki biso. Et à mon passe à zanango, fo asili sa devoir à zanango, asili sa, kotonga ye nou selemi, po apesa biso, makambo apesa la maga na ban Israel. Tango batongi, ye nou selemi na bambo, asisi. Salomon a telemaka likolo, a tombolaka maboko, a sengaka benediction, yango monaka lelo, bana Israël, bazana. Ozo ba intellectuel, o ba sava, ce sont des juifs. Ozo ba bazana mbongo, e bende, ou soko la di origine, ba juif. Ne place ton to kom. Yango yoga ki papa Simon, le baki, papa Simon yoga ki anga nga lobi. Tosi lisa, mise, tosi lisa maka mounios. Mkolo wana, toko baluka, toko tala, na kinlongo, biso nyoso. Poto senga makambu papa tata. Bikeke nyonso mutu mwindo pasi na pasi. Oya mine Zambia rubia kukanisi la biso. Toko lembate batata barubi toto ngalingomba ya tata muli mosanto. Kofinga makocholo ama tuzo kondi makaka. Po repon le laka ya tata Nzambe kino yekosala tito kokoma na esika wana tina likambo nde yango wana mateya lelo tobebisa mingi ya mbala oyo tokobebisa te tokobebisa obebisa te totonga kaka Yerusalemi oye tikali ye moko Nzambe akosala tosilisi boye na kombo ya tata mwana pe tata moli mosanto. Amen. Amen. Merci papa veyi na kanisa toke sikoyo na motuna poto kende kosukisa. Mais papa Fumambanza, papa Dialungana Kiangani.
yemoko na munoko na ye est-ce que alobela ki bino ka papa Simo Kimbango kiangani bamba tete zo bela likambo na ye to lingi peto ye ba yo za ki na kati na mboka nkamba ovanda ki na bango est-ce que na ku ndingi bona ko vande tant de tata a flashe ki bino mukedi ka papa fuma mbanza upa papa Simo Kimbango kiangani tata fuma mbanza la bana na ye oyo aboti na bonzoto na biso pe bana oto zalaki oto koli pembeni na bango babandaki koyebisa biso ko prepare toujours ke tata sika vutuka tata yanyu kuiza manisa mambo maonzo tata biso nyoso to yeba kite ke tata ngo ezalaki tata Simungi mbao kyanga sikoyo eloko nile bani ko pesa biso ko lamuka wana pourquoi kaka coïncidence mukolo wana tata Simo Kimbango na liputa kufi na 51 yepe abota mina meme date meme kaka na air wana kaka susu yepe abota donc monique eloko bani ko lamusa biso deja ya mwana po setan wana po babandaki ko bomba kombo na ye papa Simo Kimbango kyanga soko lobi komo Simo Kimbango kyanga ni ah wana bakokanga ye malamoko baba no be komo ne zanaki kyula ligorodo après natangu wana kombo na ye ko bima ya papa Simo Kimbango vrai kombo na ye donc papa Simo Kimbango azanaki predestiné déjà badaka et puis pour preuve bango moko ba papa baba mobenga ye tata lelo soki bandeko ou bien na bato mususu bazako mi kotisa na confusion na ko regreter mingi mais bayebi yango bien parce que wana za bayebi sa bango même bana nyonso bayebi ke ba papa bayebi sa bango ke tata boti biso ye wana merci to wali ko toke sikoyo na suka to lingi to ye basikoyo nyonso uti koloba na biso bo mwana ndenge bona iko tambula na ye mais si quoi mutu bonai ko zwa uzati lokola tata makamulu so so bona bo vanda ki nai bo mona ki lokola mutu et bo wandi ko mona changement mais mukolo ya tika ki biso le 16 août 2001 ozola ki ya monde ngeni papa journaliste date le 16 août etika la pe gravé pa na ngai papa fuma mbanza toyoka na kane likambo alaka kangai parmi ba condition apesa kangai na resisaka aitinga soki likambo okokisa ngo sali boy na kupesa yokado sikoyo nga na che date ya mariage na nga le 25 août 2001 lokola toyokanaka deja tolakanaka ke akopesa nga kado sikoyo ngai na bengi natiumbengi papa mbanza sikoyo papa tuna nanu papa naiya na nkamba po lakaki ngai ngai dans l'espoir ke ta lususu akopesa ngwa ba 100 francs mpona bakisa na ubie ndenge nini akosala kado ngai naye papa mbanza bi papa lobi zela ye na kisasa lokola zoya jedi ngai ah d'accord et que papa zoya j'ai dit wana donc semaine prochaine le mariage na le 25 na vandi na longwe na ke centre de commune na centre atnios pour annoncer que papa za ko ya papa batu batale ke bele déjà na centre ba biso nyoso ni fort pour ngalo kona kutaka na musala na lekika kambala moko na centre na ke vanda kaka wana tozozela papa tangu siku na calculer air na air ba longwa ki sege air oyo bani ba ko na koti na chenuda na na ke vande la kote ya sima kuna kote mingi mingi za na papa za kwa bani ko vanda wa mutuka ba air wa ne koti na ba 17h30 boy total la mutuka ke koti na lire mongo moyete pou ba koti na ba tu nyoso papa ye ba zo sepe bisous de ce plan. Mais non, faut dans la parmi les premiers temps où Abokita n'a fougami. N'a que pour la place on a Nassima. Mais n'attends là, Jeep et les canines Nassima, mais la porte anglaise. On a vu la Kimimba, on a vu.
Mais écoute, tant que tu as papa, papa y a quand même. Déjà battu, il va te nier. Je suis suspect. Si vous avez un papa, Citra, un chauffeur. Il y a Citra. Mais la position de mon papa, on a dit, il y a un papa, fouille. Nini. Si vous avez une émotion, parce que nous avons un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu. Si on a bimi na ke vanda la place to tchaka banzoto ya papa na tribune wana bana na simba ni mutu siko na lela tata na lela papa mfuma banda vena lela cop mutirate donc siko na zo ye bate trouble zwinga bandimi bazeli bazeli bazo yemba kuna suka na ngo papa za kwa bimi aiwa noze mauvaise nouvelle siko na erwa toza na makasi bandimi kimbangizo ye oye. Comme nous sommes les voyelles, tous les bandits, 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 papa les bandits, tous les bandits, na mission de service na les zonga noki papa awa atiki biso azongi. Si vous avez un tant que bana pe na ndenge na biso to bongisi ndenge kaka izalaka to ye komona papa mbenza bazala papa mbenza papa za kopa mamangu akiadi na sata da kai kona to ye pande kwa bino na biso to kolisi kamoko oyo akufia pari nzambe na ye aza tata na biso biso place moko kundila tata to che vunga na biso na mwa ndenge ka bazala. Sikoyo yaya kutatui maloba abikutu veifa la bala samedi me lokola tojui matanga moya bala suze zate atabino moko tata kufi bongo siko biso toki noko sala kana biso ba fete toki noko liana biso umonike za normalite papa mbenza na munoko na ye nde loko marika kingai vei ako bala kaka samedi prochain pona nini. Tangu tozo bimana kinlongo poto mkota na mutuka. Papa ye singa mbenza, mbenza. Tozo kende kisasa. Mesoki na komite. Vei toyoga na kane ni kamumoko. Zua ngombe oele kimu nene na lupangu kuna. Azana libana. Pesa ye eko mawana avamu kola libana. Asha anjepe datite. Bisous nos soucis. Pour vous donner une idée, bah, changer date parce que tata n'a pas confié à lui, non? À Robert, la caca de 25 naïve. De Alubi, à Yves, papa, mais qu'ils ont les coins d'aïe mfuka mundu. La boy, il y a un yon mamoud. Tellement qu'à la caca qui n'a pas de manga, ah non. Oh yo. Malgré ma carrière, n'a pas de n'a pas de moutou n'aïe. Mais. A bosa ni tenzoka prometa kingai. Le jour wana oye ye azo tika biso, a tika konsini keba pesa ngai. E jour wango pe kokake, samedi li bala, vendredi na tongo, papa mbeza, malgré procedure azalaki nango ye bemba, azo ki sana nutata na mabele. Me, a tinda ki ngombe longwa ki susukula kabaye kutika, pona ni papa laka kingai. Donc na zwaka shock, et puis e marka ngai, kena rubaki non, la perte, non pas seulement tata mfumwamba coloriez, mais tata. Tata yazo. Merci, Tokomi Nasuka, émission Nabiso, Nakanisa, Papa Vei. Ce qui est le cas, c'est na tuni na est na tuni na yo monike pale na tuna yo na tuni ote na inu to kokolo ba nabiso na tikile malo pas journaliste parce que les appels moyen to si les amis so exacte tape exacta auto lobby to lobby. Mais est-il qu'à la prochaine, peut-être, ceux qui peuvent dire que nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire des choses. Pourtant, nous sommes en train de faire des choses. Mais tout le monde qui peut faire des choses, peut faire des choses. Pour nous, nous sommes en train de faire des choses.
même kolo yesu na tango yaka si azala ki pe na bato ba monaki ye makambo ya salaki yango pe to mona o polo akomaki o mataya akomaki o yohani akomaki nyoso c'est parce que ba banda ki na kolo yesu do bizo pe ala long to banda ko koma pe makambo o yo pe ndenge na moni deja papa mbote mzila ye pe baza ba yaya o to koli na bango kuna na kamba ba komaka ba bandi ko koma donc yango na zalike bande ko na ngai bandi minyoso ya kimbangiste tata mwambaza ba papa na biso esika ba tike la kibiso toza la wana bakozo papa simo biso nzembo to yemba kana bomwana oto lobaka mumazulu e mumatuti kakwizila tango lobaka akosala likambo moko na mokili nane salama te elikambo wana mugole kosalama biso nyonso tokomona ye tokomonela ye wapi ako aparetre na likolo ozala na mboka nini ozala nini tata simo kimbakiyanga tokomona ye likolo biso nyonso au même moment même seconde yango ntango alobaka ke kinkenge pakila sauf kipe sikoyo fo ozala prepare mpo osubir omona moto ya ndenge wana nzambe force wana eza kaka na nzambe eza na motu te. Donc, il y a moi, papa journaliste, la linga qui n'allo. Merci, Nakanisa, à tes outils, to biso to landi masolo na biso na mokola lelo nde to kosukisa emission na biso wana nde to kozonga so papa veyi na tang na malasima okopesa batu mbote to piso kaka mwa susu seconde okopesa batu mbote. Merci papa journaliste. Mbote d'abord, bonne fête na bandimi nyonso bakimbangiste dans le monde et sika bazali. Bonne fête na pesi na ye moko nzambe na biso tata Simon Kimbangu Kianga pe ni bota le santu nyonso ba conseiller na ye na ba conseillère ba monyonso sika bazwami mbote na bango mbote na libota na ngai pe lingomba nyonso au na France mbote na bino et surtout et sika pe ngai na sambe la kape mbote na paroisse na ngaba ndimi ya Montreuil. Merci papa journaliste. Na opportunité oyo bo pesi biso. Nzambe a continuer ko pesa bino makasi na musala oyo bozali kosala po sango ya tata Nzambe Simo Kimbangu Kianga ni ekende musika. Merci beaucoup. Merci ya solo bandeko to komi na suka emission na biso to pesi bino merci. To kopesa merci na mama na biso ya solo mama Carmen Mulumpa, mama Grace Mulumpa pe papa Aimé Matu Kondolo, Bangonde, Balingaki, Baboksa ki pona eloko yo, esala mwana mokola lelo, topesi bango merci mingi, pona wana na mokola lelo, topesi bino nyonso, bonne fête, ndeto suki si emisyon abiso, tokutani na mbalasima, merci, au revoir.